Yoko luka luka kakambongo Bisenga sengela tango nyoso Oka nisinde okozwa mingi Ndeko ya mwasi oko mikosa Bileka leka leka ya pamba Mila lela lela zangitina Oka nisinde okozwa mingi Ndeko ya mwasi oko mikosa Mbwazali Na makolo mine Alandaka Zela semoko Kasi kasi yo Makolo mibale kaka Olingi Banzela zomi Kolinga linga mibali nyonso Ko baby sans auto pamba pamba Oko mi loko la Makamu nyonso tosi tulubi yango. Papa Makala, zala na courage. Uza kuzonga na Kinshasa, biso tuza kutikala na biso awa. Tukutala ndenge, tukulandila makambo na ndenge ya bukoko, ndenge matanga isalamaka. Papa Mai, soki ya pesinga liloba, na loba na makambo yo, po ngai na ye tukuma lukula famille. Alo, lukula uza kuzonga papa makala na Kinshasa, musala iza kuzela yo, suku fuhandi pe awa, musala iza nantina. Kala teba bisi na biso na parking ikulongwa, na 17h30. Usala nyoso, ukuma, nokipu, uzwa bisi, uzonga. Suku kumpe na Kinshasa, ubengi biso, unakoyebisa biso ke, ukumi malamu na Kinshasa. Yakuto. Na pesi bino merci mingi. Noko mai merci, mama pe merci mingi. Nyonso esala meza mokano na Nzambe. Nzambe nde moto apesaka, ye moko pe moto azwaka. Naza kozonga ndenge mosala eza kosenga. Pa mikolo bapesaki ngai esekoki. Nzambe kaka yeba na kobondisa mitema. Mpona franchi na kosenga soki bokolenga, baninga na ye pe bazali wana. Febilamba na ye mosusu oyo etikalaki na oyo natindaki na suka wa bopesa baninga na ye. Ntango abandaki maladi na yebaki te likambo te eza mokano na Nzambe. Kotikala malamu nganaki. Ya malenga zo ya miso saki. Courage ya. Isa saki. Ya kuzo courage te ya yo ke. Tasa kamu. Courage. Ok, madame. Comment ça est-il dans le parking? Comment est-ce que les sous-bobozoum c'est sous son main? Oza ko salanga pasi leki na ngai. Oza ko salanga pasi lena. Nzambe sali makambu na ye. Nzambe sali makambu na ye. Yaya. Oza mi ye bakte. Oza ko mi ye bakte. Oza mi ye bakte.
le roi français, le roi d'Angoy. Ndako ni kuloba nini? Mama! Mama yebe liwa fransi ya ya. Ngano kotika la lisusu tende tobi mino kuzonga lisusu te ya ya. Yoka nanule. Nana yebe teza pasi, za kusala pasi. Kasi yeba ke, noko mai, na mama. Bango batubaboku linga Elena. Soki na komi lele boye. Bango batengi singa baklasi makambu nyo sababu minga iti baki ndika kuboma fransi. Yaya, yoka nga yaya, ndi mama kambu na oloba. Noko zarana yo kuraya makambu eleka. Banga kamose na yepolo koloba yaya. Nazo loba mokelezo ndi mangate. Yaya, mokelezo ndi mangate. Lena yoka, na yebi ya, uzana posi zonga Kinshasa na yebi. Kashitalanga yaya na yo. Kuna na zawa na kuna, ba mikumbe za kuna, ba rozi ba za kuna, ba tunyosu, nanu na zumu sala malamute. Misogi na zako kimile musala wana, pona lukande na kusansorti. Na yebi koza na pozo zonga, kinchaso kuzonga kaka. Kasi loko na kusenga yo, tosa noko, tosa mwashi na ye, fanda na bangu na kimia. Tika makanisi wana, liweza liwa, tupesa angona maboko wa batute. Yeah, yeah. Loko lozon di mangate tongo ngape na kolanda fransi. Tete, Yaya biseko kondima. Lena leki na ngayi tala. Tika makanisi wana. Ulanda fransi pona nini. Tati yoka. Yoka ngayi. Nake kubunda na Kinshasa. Soki na zumbongo ukuria. Na yebi kuzana poso ya. Fanda na loko la noko. Azwa kibino sali sabino. Likambute. Mokili. Yoka na kio kubunda le kuzala na susi mengite tutika liboni lena yaya sina mesana na leki na ngai awa lena tu yake mi bale na tika lingai moko yaya na huko kalangate ponge komi mulai bute komi mulai nzambe kata le kambo fwazi papa yaya lena la zako pekisha soki na zako loba makambo yu. On se colle comme personne n'a mangé hier. On l'engage sur votre coup fabuleux nions. Les non l'engage votre coup fabuleux nions au pénja. Ce que nous avons pris c'est yo. Ma cambo nions. Nous avons mutayebi. Lelo mu. Oh. Mama li. Ukotili wapi? Na pesa yiku na mitindo de yebi. Ye tata wana ya polo mtu akuta tena zana mpusa na zala kimya ngai mongo naanza kusolola na nzambi. Ngaso naanza kusolola na nzambi. Na dinga kama kelele te. Lelo na baki na kuyamba mtu tena kuyamba tena kuyamba te. Njo tunangai mungu. Ah, mama sio lobe ke kuyamba te. Ukoeba makamuni ngana za ngo ndege nini? Mama, so ukati ngai mulimo nyonso kenda gidi chepa yangu nzana. Nimbisa na kumbura Yesu. Nimbisa na mama. Fuka mana bundi la mpona. Nzambi na tiki kuya mwana na ukasi na zaki na pusa kuyamba muntu lelo temelu. Kula sami koteli yangu naza kupambula naza kundima ke oya ye nangu za disolo ya kitoko poto solula. Amen. Amen. Vwanda. Merci. Vwanda. Dikambu. Mama. Lukua tozalea kuna epaya bolingo eza kuhinda. Na famia mubali. Likambu nini? Bolingo mwaye zate, likula mwana na kufaki nupita. Bosiko suki ngana ite, yuko heba ndeni mama. Hebungu itadi ngana nini? Hebungu suki mwana na kufina ulupita, biso watu tubuma kie. Kaka bino, unazaku lubila bino nde, nzambi atali sakinga mwana wana kaka ifale kaka kufa kaka. Binu teli mama lukenda kaka, ukenda kaka lukenda, na komi kuna. Nalinga kipi na la Musa ye, puna kulamusa na ngayi na la Musa ye. Kasi mwana la Musa. Na kulamusa ye te nzambi ya ibi singa inde kulamusa ye te. Aso kubungu na mpese, poba, ayako siri sila bulingu bana. Malamu kutuwa kufa na ye. Mama siku tukusala dini. Hepo ingana dinga kadi kambu ya televizyon te, pusu kina la Musa keba dinga ibanda kulaki sala kisa ngampi na dinga kate. Mama, kumu musale kutambwa malamu dini, toto ngabe iglize bele. Fubale kisona televizyon te, batu banguwa na batondi. Bongo di kambu ya polisi, ngana zana mikanda nangai? Mama, yu zana mikanda. Yu ye baka teke na zana mikanda nangai? Tatu zana dikambu. Bunga na kamata mikanda nangana lakisa yu mpwana nini?
izadi mikanda nanga l'église izadi yangai atana kuda na kisasa mikanda izadi na boma matadi mwanda mikanda izadi ngana ko kufungula l'église bomote sa mikanda te pele vinini bango bazana ngungi ngamuntu na bumi pele vizadi nini na bume liende nini nzambi yemu kalobia kenda po kusilisira bulingu bana na yao boniko mubali na za muntu mala muntu asali complot yena bampa bandeko na mpuba dira ebana Mama ngape sungi bo nitambwanike o komi na osomi bale yibi yomukumo mama budi makamwa binane na za buya au na za kuyiba tedikele bana kupesa na ngai ngana za langana ngamuntu yao ya mbangu mbangu na kupesa na ngai kachu za la mayele bantu bazana politiko usa kuyeba telele musupe kuna polisi mtu zadi baya kukamata ngana makamba buzoba eh fuka mana bondi na mpona yi Nzambi na tiki mwana na mabuku na papa. Yupesa ye nyonso waza kuluka. Na uyu nyonso paza kuzua te nzambi yupesa ye na kumbu na Yesu. Amen. Ingete. Mwana kubangi na mubali ya budingu. Mpwana nini na kubangi na ye. Mwana za kusala musala ya nzambi mboka mbaza kuluba. Ngayi mtu na bumie. Nzambi ye mwaka sepeda kamata impona mutsima mabina ileki. Bana mikeka kakindoki budingu tika kindoki te. Gladys? Oui, maman. Ah, tu es supposé avoir un uniforme. Hein? Quand tu as un uniforme, tu as un message qui est là. Je vais passer mon devoir. Mais là, on a un petit comme ça, devoir au sas. Ça, on a un petit. Rosie, tu es comme ça ici, là. Hein? Français, c'est qui? Il y a qui? Hein? Si on a un peu de temps, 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 on a un peu de Kubungi saka ya ya kaboy na maladi mo ya mukie o bobinga biso ki ya français kufu non ko lia ti non ko la la ti non ko zunga ti na se mo ga zek na ngo na bonti hein bien sûr que pas sur yozo ka mate na zoyo ka ponga français pe akoma ki lokwa le ki na ngai ndenge na zozo ndenge na zozo français ko bino so boza ba le ki ya mobali na ngai na ko se pela na liwa na ete to na pasi na ye le français zek cher o na ngai Nous avons beaucoup mis balé à mi bal. Il y a qui n'a tiré qu'un amoco. Mon copain. Nous avons la place na biso, na place na biso. Pour que vous puissiez monter comme malade à monter ba bengi ya ya. Pour ba bengi biso qui a français couffé. Mais ma rumeur n'est que toi qui paraît. Moi c'est un nokomai. Moi c'est un nokomai. Un nokola qui est, un nokola kabango. Yango passionna. Je ne suis pas français à Koufi, mais je vraiment dans la zone d'Imate. Au Salon, je suis dans la zone d'Imate. Je suis dans la zone d'Imate. Je suis dans la zone d'Imate. Bon, je suis dans la zone d'Imate. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Pour nous, comme tu as dit, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que problème. As dit que tu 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 as wana ya mpasi nga naza kumuna wana usa kumuna budi kukuya kukufa pamba kasi mama
ngai na yake pa na yo kaka fou que ton comme ya ko trouver solution na nda ko na za lesite mobile na za kaka akumi kaka mbote so ki bongo kaka mala muli bale kufa ngai fe na zo luka kaka ki ki me ko bongo so ki di bale kufi za di kam di bale so ki kufi za di kam na bana uyu nzamba pesio na mubali ha budi uyu lingi mubali kuleka bana na yo eh mama bongo sikoyo kasi bana bongo na ko kena yaka na tika bana na na beke utika bana te kan suzali ifanika kaka kubondi la nzambi usa kubanga imi yaka tu lala na l'église, tu lala na seto bundi la nzambi, tu chali kambwa na nyoso na mabuku ya nzambi. Yudiki kaka pembeni ya mubadi, pembeni ya mubadi, pembeni ya mubadi na mubadi. Biso tu zana mibadi teto kufa. Mama. Likambwa bunzambi na mubadi yiku salani. Likambwa ya kulala na l'église, na ibisa kini. Na lubia kwa ibisa kini. Omoni, na lubai ni. Na ibisa kyo biso mibale mama zala kite. Biso mibale mama zala kite. Na ibisa kyo mama tika mbeto. Mubali lelo kuku kufa. Bakamati mobali ona ko diba tel corona yo kaka mukolo wana ya zotala akukamata bonsi mususu pona projet na yempinza baza kutalisa nganda kubala mwasi mususu uza kumone la yempasi ya nini omoni mama kasipo omoni makbanda mwana wana kufaki tisiko amatika yaka kula ni glizi mwana wana mpinga mtu za kusala yo susi budingu mwana anda kamati la ubana na yo kitoko ba keda na mangu te mama bango bazuchi anga kimia tena ndako so likambwa budingu izana kaka likambwa mubadi mama mubadi za kuchanga kimya suka chiyo kimya te yu kufi yaka kudwala naona iglizi tangu akubanda kumona yo susu na salambe na yete akuya kulanda yo basa basa bantu te ukomi depase ukomi depase likona mubadi kaisa kwa bantu ala kaka bisumbali basa la bongo Usa kulengi la mubali, usa kulengi la mubali. Mama po mama abonde la pepo na mubali a changer. Mama, makambo ni na yaki ko biso pona makambo na ye. Alubaki na bondi la mpo na mubali na ukasi nzambe za kutalisa ngaike. Akutika yo akukamata mwana muke. Yuko kene na iwa. Mipesa na yo milali la dalisambu. Mibonzi na dalisambu loko biso izadi basekele yanga na nzambi mwa ina luba luba ngu izadite. Kasi busa kutinda kana luba. Yo boya yava. Auzo mwa mwa. Mtu za kunyoka uza kubondi la uza kubondi la hii. Eh? Non, pas. Oh. Boya ya va. Babi ya kuzwa. Mousa mwa mke. Boya ye ava ya boyo. O boyo koko boye te. Ah, linga. Tu bon se ma kamundengi na biye ko. Bon si ko yo pe. Bala mi keba zo bo ma bala na yo ma amune. Nga e pa na nga emo avec action. Ba te bele la vitale la biloko. Ma bi e na rozo anga talena e. A parla de biloko le. Ma bi ke yon la rose sepe la terre. Bible lobi to biso to ba na nzambeti hein il y a un temps pour tout un temps pour pleurer un temps pour rire donc karma kamunyoso to boite to kufi mo na biso bata misi ele to biso to tika na bomo ozo lia li soute si tout mama so alambe zo lia to sa malam te mo solo yem sa no na lia bloga na oh bloga mama na bi bien ke bloga mama zo lia ka tena seli konsa ko se ka te na seli konsa tala To bon maman na sa bible te hein. To bon maman na sa bible te mon sou. Ngana ke ndolia biloko maman abino. Jamais. Tant le ki nanga kufi na ndako na bino. Ke le na solo ba mabe. Le ki no te lo ba ke le ki na biso ka sele ti français sa zana sa le ki nanga te. Ah, mon sou. Le na olo ba ngo mingi français sa pe ndeko na ngai. Yo ka si poza na ndefo bota maman moko. Ah yo ndo sa ba sorti oké. Mo no bo a sa ndeko no bo te ka maman mo tata moko. Ah, on a dit que les gens qui ont été dans l'internat, ils ont été dans l'internat. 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 Na boyote mais toté anaka mutu o lelo ke asali po mwa le ki nangai mwana mama nanga kufa eza mama abino eh lena tika ko deborder ko bi obi komi phrase mwa ba fote bele komi phrase komi omuke moti ba fote bele mba moko nande o ba mama muta bomi francis ah lena cela reconnaissance ata mukeko tala yo kaisi ka ndoko aliaka bato azimuta lié
misala na ye yango seli kele kinanga lelo akufa tala ndeko nanga no yebiso choke za motema na ngai non non lobi na seli ba foti te ko ba boete soki mama biso ki mambo zoloba komo la pe bon to la pe yo zo ko te ndo mapo ko te mama wana mama na ko ba boete bon ke yobi mama pe bien so lobi ezelo ko fozo bibisi oyo ezelo ko bibisi ke mama mtale france sinde ngote za boeko ato lobi ato sene na comprendre ke ezande na bino ezande nga misala bino bozana ngo nde za boeko nga vouloir ou pas yebi sa déjà papa abino nga na ozonga comme nde boye bon comme nde reconnaissance za mukilo yani reconnaissance tomba lien de konanga hein tomba lien de konanga yi yo so ba reconnaissance mon solo otuna kite to otuna na mukile mukie e mukie legu nga kotina mabele kozong sanga bilaite kozong sanga bilaite nde ka oza boye ko meme formation sa bilai pa na munene ko sa o hein Omi kosa mi makasi dai no kedo nzia moto mi kosa mi makasi. Kene nao? Yo mtabilai. Omi kosa mi makasi, mune ne peso avantage te. Ko ba ona te o mo débordé wana. Na débordé. O débordé nzia to bosa ni nyo so nenga na sala na olena. Ko ni pe bosa na reconnaissance te. Ngana na sala na problème te. O ba pe bilai, ba so so bilai. Tia, so ta kan bilai ke za ki chese uta nde. Olo ba mingi. Na bino. Ozolo ba mingi. Bilai uta ki chese. Ne tombe toi. Amuna omuna munele nde deux personnes. Quand on a et on regrette, donc on m'a appelé papa. Ça va mal, Le roi ta soupe est zate, maoua. Et belam bongo yaya joutika. Ya ebingan en terre. A tout n'a pas chef koutimia, sangwa koko de wazanani. Ya ebingate. Ya n'a pas bilo et kaouka, ya lia. Ma watala na ba fourmi. Tcha. Seme. Vraiment makambo to sale za nango biloko na yo ezala ki kuda yo senga ki kutu lo sote biloko ya na yo na bombi bien kutu na yo na nini po aya kondia yo ye otoki ata ko senga te hein o balamba ki ba pesa ki yo pa ya ba ba nani o ya ya o mona ka lia ka ce soir alia ka ce soir mais soko alia ka te za problème pe na yo te ah ezan problème na ngate ya biloko ya ko lia esanga soupe boy soupe ezate Obi olamba soupe te. Na liango na nko. Yango siko yozo ya ndeko ekoli sanga ya opona ye bakolamba. Kasi. Na ndaku na nga moko. Ola kisiko yobi kolamba soupe. E pa yo ofanda kikuna ozala kana mwasi alambe la kayote. Poni ni olongo kune pa balambe la ko ba soupe bien oyeko vande pa na nga. Ha? Ha? Oya kine kon kilanga makamuna kata ndako. Sangi soko alia kana ndako te. Yonde yonde muto yebi le pourquoi alia kana ndako te. Tuna ye ya. Cocodio, vous la gissinin. Tunaï. Mon ami, mon souci est rangan en dako. Ah, mon goudier. Ngana kosalandini, nakata dako, nakata libalo, nasalanin. Tunaï, ma voisin a bissoir, baroué bissayo. Eh, nano lobby ate. Tunandako, y'a l'équipe à l'alcam, mon souci. Nazo mon. Ezal suso yelek matanga te. Po matanga pe se silical. Olia olongo ozonga place ozalaka. Naza e pa ya ya nangai, naza e pa ya ya nangai. Ata na vanda wa 20 ans ndenge na lingi. Eh seigneur. Oza ndaku nangai. Je m'appelle Kokoshi. Papa, nyoso wana obombela kikanga? Yogo. Tala Naza pe mona bato Naza na ndenge na kokola ki sanga bi akamozo la ki sanga wapi soupe
soupe nini yo zalanda ku te ngoko zonge pa yo zalaka te fofa ke lola melo soupe ngam na balola melo soupe ha ngale mutu lola melo soupe et puis biloko oza impoli okuti biloko batikeli mutu yo ye otoki ole et puis mutu ango nani yana yo oza ta na respect amkete eza biloko ya yana nga na le yango na nko. Oh, milimu, so milimu nini yango pisiko yeko yela nga ndako na zo yeba kukita. Uko kima ndako kayomu, uko zela kaka. Allô? Bonsoir. Mais c'est Abdallah. Mais tu m'as surpris. Tu es où? Ah, comment tu vas? Ah, mais tu as perdu les bonnes habitudes de m'appeler chaque week-end. Hein? Alors, quelle est la dernière information? Ah bon? Mais comment? Cette affaire n'est pas toujours terminée. Mais tu n'es pas le seul pétrolier là-bas? Ces histoires de pollution là-bas, mon frère, hein? Tu n'es pas le seul. Hein? C'est vrai? Oh, un journaliste de chez nous ici. Il a fait un mini-reportage. Il a mené ses enquêtes. Ah bon? Oh, c'est vrai? Oh, donc tu es non ça maintenant. Ah, merci beaucoup. Ah, merci beaucoup. Makala. Oh, Mabidala. Mais tu me surprends? Makala, c'est mon gendre. Oui? Oui. Non, je ne blague pas. Je ne dis pas de blagues. C'est mon gendre. Oh. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci, merci, merci. Je ne le cherche même pas, je vais seulement l'appeler, je vous mets en contact. Ce n'est pas un gars que je dois chercher, c'est mon gendre, je dis. Je vais l'appeler ce soir. Ok. Allez, porte-toi bien. Eh, il va bien, il va bien, il va bien. Ok, merci beaucoup. Non, moi je m'occupe de mon élevage. Hein. C'est les cousins qui vont souvent moindre, moi je n'y vais plus. Allez, merci beaucoup. Ok. Ok, merci. Abdallah, tu gâches ta barbe. Merci, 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 merci. Ok. Azoua. Papa. À moi. Mais c'est Mekina yo. Ah, la chance, hein. Mundele moko abenga ngayawa na Arabie Saoudite, mais c'est Abdallah. Ah, tu es dit ça moi. Abenga ngayawa le bien problème na la justice na bango kuna. Comme pollution, c'est un pétrolier. Oui. La pollution est banda kala, on l'incrimine, on l'incrimine maintenant. Un journaliste de chez nous, c'est assez les reportages, il y a qui toko, amène banquette, l'andenga na yé. Nous avons des bons journalistes ici. Ce sont des opportunités qui manquent. Donc, assez les banquettes na yé. Il est innocent. Il a un incriminé. Il est vraiment innocent. Donc il a gagné le procès. Et ce journaliste, c'est qui? C'est Makala. C'est Mekinari. Makala, il est entré en contact comme ça. Comment on peut le féliciter de vivre et voir? Mais bon, je vais le faire. C'est que l'osso, Baba Sango, tout cela. Mais il y a beaucoup. Oh là là. Il tombe juste ici. Oh, regardez-moi.
C'est bon. Je vous aime bien. Ah, merci beaucoup. Merci. Monsieur Lango pèse bien. Tiens-toi, papa. Oh là là. Et comme on kimi sanga na kene ko fanda ka tana église parce que banco ya bo yenga na ko kana ngaite ye mobal no mai alobini aloba ke lo côté muto ayaki ayaki matanga ko dio ayaki matanga ayaki ko fande pa na ngaite ye pe asa na bisale limoko compliqué hein na lo bate ata yo moko ata yo moko no belanga nan hein nini na salie bon matanga pe sesili siko na zoyer li sous na bomba na ndako. Bon, au moins, bantu mususu ki matanga ezali baye sika matanga balinga kuzunga na bisika bavanda kate. Bakamoniza kumona na partout. Kasi bon, c'est mec, lokola mbali na yo mayi azokusala lokola koti la kokodioko. Moninga ataku na lubaka tangu mususu pe na koti la kayo. Atukusala boye. Kuna église sika usambelaka soki kuzala o bukusambela soki sanza misato mine kaka nkumu ya koko eh tsubo usambela uyebika ata banzembo butie kaka nkumbu ya koko akenda zonga isika utaki pu yo kama utema moto ali mikimila na ye. Merci mec, merci. Eza pe ide madame na kende na ye pa ya mama ngudi na me kana ko bondela mpumu mama ngudi nani. Mama prophétesse. Ah, pour bien que je maman goudi. Eh, il y a un combo belé. C'est mec qui vous pèse singapé idée. Le colapé n'a aucun décuna. N'a qu'on ne connaît pas une aïe pour n'a pas sa proposition. On a un peu maïen à l'église. N'a ma bonne délit à copier. Oh, vous voyez, prenez combien de temps. Hallelujah! Wow! Oh Jesus! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Oh my God! It's impossible! Oh Jesus! Oh! Hallelujah! Hallelujah! Oh God! Papa! Oh! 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 C'est quoi ça? Nasa comme mon angolo colandoto. Oh, et donasa comme mon angolo colandoto. Ndoto teza ya solo. Surtout tango. Mais ça bidala yeb singai. Thank you makala, thank you, God bless you. Tuko na lope bidala. Ngai. Masa ku pesa ngai merci. Oh, nzambe merci. Papa. Nzambe ngai. Tuko sema makambo bien. Oyebi eloko sa kukamba singai ko. Mene reportage wana. Na sala kiango na kamera moko ya iwit. Donc eloko moko te tina na nouvelle technologie ko te komi na ngote ben. Je ne savais même pas que quand dans ça ko sala ba banquette wana et ko ko pesa makambo. Nzoka eloko moko eleka na ngoka ko na yebike na bosa na. Ah non. Ça pas jamais. Bungu ngana butunga na lalite. Na lali pongite ko kumisa nzambe na zim nzambe na ngana pesa yo nini na pesa yo ni obikira ah makala na ngai yebye nzambe wana nzambe na ngana pesa yo nini eh parce que to zanga ki sikoso ke to sifo to zene loko ko pesa nzambe bon pesa siko dim mo bonza pet patika kulokola na zako kende ko yebisa na no moto moko te eh
Dengue zabo et zana na bisho. Même bato ba non comme maye banani bato ba yebate. Hein? Na koma nan makam na kokuta kuna. Si mana ko yebisho yebisha bango. Continue le sambo. Ya ko tumisa ko te zali suté. Continue kaka lo sambo. Ba seki yo mingi. Ba seki yo mingi. Oyo. Ba seki yo mingi. Ba seki yo mingi. Na kungu na tata. Ko ya mwana. Mulimu nyonso ya mutima ya kukanina. Mulimu nyonso tu uye ya muntu ya matata. Ikima na kumbo na Yesu. Ikima. Papa. Papa telema. Zala na kimya. Na lubi ya. Nga inzambi na nga kusakati. Uzako yuka. Bantu baza kusala yobo mulimu na yutelenga na uzwa musala te yo mukulu mukulu bo yikuvana na ndaku ya bantu ezali mulimu moko bachayo mulimu wana bachayo uzana bantu kuna na mboka babuku la kabangombe na bantaba ebele kansi bangonde mtu baza kubebisa mulimu na obatelenga ni saka mulimu na yo mulimu niza kusesengana mboka mubimba uza kuyuka papa yo ifuzunga place utaki. Fuzunga na kuna plasi yu kutaki na mboka ukenda kumuna bangu busulula bango ndi babebi sayo mulimu na yutelengana menazo yu kilokote umoni ya te lokote na nyoso tu bandaki banda tongo so kusantiri lokote na yu kinanga ilo kumokote mama bima na yu mama na nga bima budi nga nasaku kamo yu na santiri nanga ilo kumokote mesuka santiri lokote asadi ndoki maisantu batu yosu basa kusantu kwa basa kutuntu kwa Budingo. Oh, Budingo. Mama, mama. Uza kumemilanga familia na mubadi na mpwa basa kana nangai. Mama. Bala, ngai na bala te. Mama. Nazadi muntu, Nazadi kusala nyonso mpwa na yo. Pwa na ngai kutu di kamwa baseme kiku kukomi langate pwa na bala te. Simbanga, tikanga. Butikanga. Uiza buzoba. Ngana kukausa una nini. Mama. Nanda mama te. Mama, longwa na unanda kuona. Tava tutuzo mema bangwa, makamu na makamu. Yungu yu na moyo luko ngiba leso ndokite. Omune pana bisona buende. Soki mobali asakani nanga mama mwete. Mobala monsalu kwa zoba. Antuka mwete mwete mama. Uyuki miomo kote mama alobika azana mulimu wakiteti ya linko longwa nanda kute. Sinde loko azobo ya kanyangwana. Alihile kwa zonga plasa azana kate. Ata yungu. Wabinga ningina kende buende mwena kende te. Pwana yona zoe uko mawa. Pwana zoe bate soki bo toki nika ubonde la mama. Toki kaka na ebite ni mkulobu. Tu as un peu de temps comme sous ma gueule qui l'a gagné ma gamme. Tu as un peu de temps, maman. Question à trappe. Pourquoi allons papa. Tu es sous la main, Kala. Habito peso vena mbote pele. Oh, merci beaucoup. Assez pele, habi séjour réseau le ka bien. Donc, monsieur Abdallah est bien très bien la combo na yonde ka komaki, hein. Encore mieux ce réseau le ka bien. Mais Abdallah wana vanda ka ni sasa wa. Toke bandundu ti kisanga na yebi. A lingi pondu wa. Oh, Abdallah ni. Pondu minde ni nyoso. Papa, makala anglais. Ndenga zo so panglais. Na vo ko te changer. Oui, que ndenga na bosa na alobi. Heureusement, attends ka anglais awa. Donc ezo koule ka papa. Oui, bi ke maninga msu ba tika ka mnoko boy. Moi ko ba se défendre za te. C'est bien, c'est bien. Faut tout apprendre portugais, anglais, tout faut tout apprendre. C'est important. Au fait, elo ko vraiment to yela ki ya tina ingana o pesa o. Après. Té. Ah, pareil quoi, tu dis côte. Oh, mais ça, tu peux t'en servir, hein? Oh, papa! Pourquoi tu as un peu de boulot? Tu es calme! C'est pour ça que tu as un peu de boulot. Tu n'as pas un peu de moi aussi. Quoi? L'argent n'aime pas de bruit. Bon, merci beaucoup. Ah, ça m'a pas embolé vraiment, c'est bien. Le groupe tient en été. Oh. No mo quiero como precio nombre, sino que me runde encuentre. Oh. Omo quiero como precio. Como quiere. Yo busa de como quiere que si precio nombre. Oh.
Wana yangote masanga naturel zali masanga ya mbila ozo kulia kumela ezo kupesa mpena vitamine sabe oyebe obabenga ka bansebo obosa le oyebe mina ya mbila ka bukulo wana yangole za kubalota uzo kulia pe sardine ngona songi songi uyanda muna bangila le mwana Lena yana fourchette na fermo ko papa ka mata azo wapi Lena sino no ko rate yeseme ka lambite semi ne za kubenga semi ko semi tambala mpembe Upesa nkumu kitambala pemba. Ya. Kitambala pemba olambira ngabiri una dia ngai. Busa kulobala nsusute. Nisa kudia sadi mpana nini? Kulamba akilinge iglesi. Mukamnyoso iglesi. Na kusenga ye na lingine dia mbisa mai. Na yena ngolo. Simba ngolo te. Oi tu sepila kana ngolo. Eh, sela ngai pepe supu. Oh, iglesi apekisi? Iglesi. Ngai na bona milimo mabe. Balinga ngolo te. Ba mbisi dio sezanga ba ikaye. Balinga ngolo te. Sembe ngam na bala ki ngam yebita bala ki ngai te. Yebiri ka ngwa. Sembe ku moninga na koti la kayo mingi. Kasi makamu susumpe muzali mwase di bala landa mibeko. Sembe kabata yo moko. Eh? Likambo iglesi na likambo ndako. E zama kamu bale keseni. Siko ngana ko tika iglesi ponani. Na salini. Muto sambele lesu se komi lesu muto nazo sambela hier aboyi makamnyoso nanda ale kabula akimi chambre ba aboyi biloko akolia kaka la longwa na église église salieni bon ça va semeki kabula ndambu ndambu dibala ndambu église ukumona makambo kukenda ukine église uzongina 22h tangu za kulamba na 23h na kudia yangu lesu ni kolonio oh yewana Sona kosi azali wana kitambala mpembo munyangote kitambala sali pokwa butu kitambala kitambala fiere mwasi izalite est-ce que c'est normal yapela ulia lesusu bido kuna yite soki asanzete ngai pika na kusanzete yo uzana bezo ya fula fiere mwasi izali nsuki na ye tanga sali nsuki na kitoko ata tangu mwasi na sala nsuki na mwana izaka kitoko ah Yeah, but we don't let you go Lula Mwasi. Voila, it's a temperature. I would have Lula, you Lissusuke, no one like Lamba Nania Pembe, come by your Lula. Oh, yeah, be so bassi, Bamili, Mabe, and Asuka is all like a boy. As a woman, you go to the other one. Banda put an église, I shut up a pitch. Avant to tongue to buy an act to the église, I like names. To the couple of tongues, Mulan, you miss me back. Lero. Mulimu mabe kote ndamu ya mimi yango aza kubangala mimi ngai na za mulimu mabe pona sambe kala iglesi na bango tamen amema nga kala iglesi na bango donc kitamba les ali lokola iluku e kimisaka baba izela kana ler na yango bando ya moni mulimu oyi bangi singai seme na zo mulele ko ngana ko lobate na moni kala lokola azana likambo mususu me ali ko yebisanga ngute likambo ye kote na ndamu lobako Tala, kupesa nga nkanda tena benga na yuse kwa nda. Nikamu nyoso babongi saka. Eh? Atako mulimu iza kutinda yu sala boye, me mulimu mpe yebi ke ubala. Tangu susu iza petete, tala nga malamu iza mulimu ya selibate, iza kulanda yu. Siko na prier, bukusenga nde, zambi pesa nga mulimu ya marie. Awana kumona, ukuikena na prier, ukukata, uye kukipepe makamba dibala. Debrende. Il y a un monde qui a changé ma commune d'art pour lui. Pas d'après quoi tu as changé ma isalité. Adinga, ou pesana non. Bongo yo boudingwa pesaki, pour tout baki sabatol. Wana les alli de camboua de bossu en bongo à boudingo. De camboua mi balé, ou pesanga imbongo na bombi saki yo. Oya sanza mutuba na lobaki na ubumba mbongo mpwa to silisa misala. Upesa ngai yango mpwa lobi ngai tongo tongo bisi ya liboso kisasa. Pwa nake na kusumba batole na sumba babasi ya kukanga nenge tuyuka naki. Mama, na sumba. Iyo ebisa inga makambo bute mengana ngepe na naya na kaye nanga. Ume mika ite di kambo te kaye yangoi. Iyo kumaka ngampe na kumaka yanga yangoi. Tukenda kaka na oyu ba montanyo nso pizadi ya. Uzakumuna ba montanyo nso pizadi. Iyo fungula kaka upesa ngai. Mama doduku. Mbongo wana ulu, oya simu wana,
na profita ki na somba bilamba ya mois de mars pour la fête ya ba mama na somba ki bilba pièce nyonso eh? Na tinda ki na bwende po e bota po to ba nde ntobungisa bongo batinda adinga wana na mbongo ya nani utinda ki na bwende eh? Na bwende kuna nde mbongo ya nani utindi somba bilamba tena somba ki nde bilamba na tindi na bwende mbongo na ngayo tindi na ki na bwende ya mbongo eglise ma eh eglise ngayo isali ya tata nayo tupi ya mama na igrisi zari yangai ukamata mbongu na ngao ukende kutina na bohwende suge mbugu wende suge nani na mbongu na ngao igrisi igrisi zari ya tata na yute igrisi mpi zari ya mama na yute mtura mtosa kudebriem alinganga na futa kayo ulingi dipur salu kula nikambo mususu mama na kere kuzwa mbongu pa mama ona kula nikolo dipu sana ngao izari wapi mama na suwa kiboy dipu sana ngao izari wana pesa ipu ngana futa kayo mama yo zamutu na nzambe to zamutu alinga na moni telema tubunda bona zabu muna tukukoma na yo musika mpamba tu ya kubeba na wabatu balami to mibundi la biso mbale mpwa tu kutusila mama ngala kusimbote yo zamusali na nzambe ngana kusimbote nzamba lobiete malamu okubomba meluko lobi verite na yoki na limbisi eh? Na lepeti adinga na kokiko nuka yo yo loka nga yo na kokiko modiri yo na laji na yo mubadi te muntu te mama. Na kulubelo maka mama beku sala yo bien tere ile nga yo mama kolubanga kotula te yo zali mama motein lilo bana nzambe oko ozalo kwa docteur ozobi misabote bongo nga na bombo ya yo ubomba ile kote alinga ubomba nini palanga yi ile kumoko yo bumba zali te nga na bumba mabena yo ebele yo yebi eh na jika pena ile kote na lubi te na lubi bongo yo kolubela nga ibote o bande tinda kende ko kolukaka bandimi ba ya tata na yo mama na yo kaka ngai ntabo yo zwaki na singana kende lukela ko bato na bote ngai na futa kayote ofuta ngai alinga ngana futa kayote ngai yo yo na futa kayote ko no fte ifo futa ngai osana futa futa yote tangu yuke na kuluka maka yo so munanga na kende na banda kwa bantu dakena kuiba vina bangu ngai bozoba na lubina yo na pesi yo kaka mikolo mibale soki na moni mbongo na ngai te na kuloka yo ngai na ko otinde ngai bote na kobenga na foni na bwende ba kotita mbongo no yokoloka ngai te yo motozo sembela kobali te lokote oh makapa lokuta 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 na mulonga na zo bombelo yo zolo ba bo lokanga omoninga ka ngoto bobo note okokololo laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, les aléli wana, la bonde lio, na fukamiye, laissez tomber, laissez tomber, pensez la wana, laissez tomber, les aléli wana, gomme, il faut gommer. Va faut t'ignorer, soya yo, salam.